bakangi poto ke Tripoli bakangi biso lisusu nde bakangi biso wana donc copie lisusu bateki bino lisusu donc bango bana raison bapesaka bato te so bakangi yo oza noir kalusha donc bakangi yo donc wana raison bato wana ni akoloba te donc bamenda kobeta yo nanu mpo bapesa na somo babeti yo donc komela bozomela mai ya mabulu bozolala na mabele sans donc eloko finike eza te mabele donc na zelo pasi donc na mela mai ya libulu na baluka ta plus de donc etikalaka soki moise na daye namona liwa na misu mai ya libulu donc maladi ebeta ngai mena na opesa ta doliprane oyo donc maladi ekobeto na nzoto esilelo mpe kaka na nzoto meli mpe kisi te déjà na kobanda na kopesaka conseil mwa toli moke na bandeko oyo basueta kobengisa bandeko na bango na banzela wana ya bamaroc balibi donc c'est pas vraiment facile, c'est pas vraiment du tout facile parce que nga moko personnellement soki naza boso na yo parfois na milima te mona lapanda na bituna so eza ngadi eza ngate no nzambe kaka parce que na mituna ya moso ba chance ki nga pona ko na za présent boye na za la vie boye bien za parce que c'était pas vraiment facile moi boye mais sika borole kana sika borole kate sa te donc to ko na mutambo ya babako ramso babako ramwana de ba récupérer biso beta 2 semaines na bango frappe ya tembe bo bimisa bien so bwana ngo travaux fonciers quel genre de travaux par rapport à quoi soit monsieur le pour ça la salité ya ba beti bino déjà ba tout là déjà sur mon Christ là sur la chrétien donc ils sont surtout à liboso mais mandat parce que les chrétiens kuba yo biso batuni yo bika uchi no bakini bani batuni yo les chrétiens ou bien les chrétiens te et yo le baraka na za chrétien rolo boza chrétien les jobi menemi na bango donc kuba autorisé ka likolo da ya oza non chrétien pour ça ba travaux forcés ya bilanga surtout bika biso bana kini bilanga ngo du moins ke boye boke mo chambre ni bobuki mo biloko papa. Congomokili.net, bonjour. Bonjour, je suis Jessica Vula. Oui. J'ai un message à faire passer sur votre chaîne. Oui, c'est pour vous informer que nous sommes ouverts du lundi au samedi de 9h30 à 18h30. Est-ce que vous tournez le dimanche ? Pour les émissions, ça sera tous les jours à n'importe quelle heure. Je m'y prépare et je vous rappelle. D'accord. Merci pour votre gentillesse. Merci, au revoir. Au revoir. Bonne journée. Congomokili.net dans l'événementiel. Ozana mariage na yo. Ozana fête, ozana makambo nyonso. Congomokili ko ya ko couvrir yo makambo wana nyonso avec de matériel professionnel et aussi de cadreurs très professionnels. En ce qui concerne notre rubrique reportage, Anelka Bafosset est là pour poser des questions, des alakab événements nabino et ça l'a bien. Aux anafosa, toute ambiance na carte de mariage, anniversaire, dans la baptême, il y a moi, auto et beaucoup. Contactez ce numéro Zawala. Je suis là pour Narosala, maître des cérémonies, pour agrémenter la soirée. Non, faites ça, on a fait ça comme à quel était, si vous voulez réellement. La fête et ça il m'a vraiment la classe. Mon tout agrémenter les bino soirées, à la maître à cérémonie, à Doyou, je suis là. Tu veux nous sponsoriser, n'hésite pas. Tu ne vas pas sponsoriser seulement une émission, mais les sites en général. Tu veux faire comme BM, Bernadette Massengo. N'hésite pas, contactez-nous au Monaba Sports Nayo et Baoleka.
pour notre journal, si tu veux annoncer quelque chose, donc il y a notre journal ici, donc voilà. Avec la collaboration de Misala TV, notre magazine. Dit-on, les paroles s'envolent, les écrits restent. Voilà pourquoi nous avons choisi et vos photos, et ni Nabino et Zala, na magazine, wana, contactez-nous. Voilà, mesdames et messieurs, merci d'être encore fidèles et branchés, scotchés 3 fois www.congo-mokili.net. Comme vous le savez, on est tout le temps là pour vous informer. Aujourd'hui, c'est pas une émission. Souvent, j'ai l'habitude de faire des émissions, mais aujourd'hui, ils ont un peu spécial. Pourquoi je dis spécial? Parce que tous on a un peu moins témoignage. Nous tous, nous savons très bien situation où Koméli, Bissou, Nuindo, Noir, les Kambouya esclaves. On a fait des recherches, il nous a contacté, toujours moko ou pas à la kibongo parmi bateau ou bakanga qui n'amboka wana ya Libye. Lelo animi couper sa biso exclusivité, to couper sa biso témoignage na ye na oyo elika ki bongo na kanaye. To ko la bongo na ndeko na biso to ko meko sola na ye, akomeka pe expliquer biso to éviter na magini na sali pour na ye abima esika ba banda ko bomba bango. Mais j'aimerais bien tout sur la naïa bet la solo il y a parcours naïe on met pas bet absolument les solo comment atamboli ndambo kanina koti et puis ndengaye kokoma à niveau France to meka moi sur la trajet na nyos to sali kokoma bongo na mboka ou bongo za France. Pour commencer, Moninga, comment vas-tu? Ouais, ça va, ça va. Armo et moi, ça va pas parce que ceux qui n'ont raisonné les cas, tout ça là, donc ça fait mal, donc parfois bah image on a chez eux donc non qu'on a des comme un moment passe. OK. Voilà, non c'est plutôt qu'ende aux la peine mobile hein, et because mon mobile aux apna mon mobile ou mec un peu expliquer biso ndenge nini kotambola na yo ndenge ni donc kolwa ndenge nini ko vana bon to banda mo na bandeli aux abon mo na kin. Ouais, na mo na kin. Aux mo na commune na Kinshasa. Ouais, na kin avait na commune ya Lemba. Commune ya Lemba. Bon, bande ko la biso tu préférais qui par rapport à la vie privée naïe par rapport à l'image naïe tu préférais to bombelongi yango moni apesi bino mokongo bo meka pe comprendre. Alors na commune ya Lemba ofana na Lemba ni na va na Lemba super. Lemba super. Bon to ko ndeba venité par rapport ya to bo mwani na eux. Alors ko bengo benga ki biso ba ko na témoignage sur ça là. Maintenant on fait tout témoignage no il est moi tellement mon moulai na no linga obeta so li solo ko bandana na Kinshasa o bandako luka o koko matina mboka o tozali et les gars qui a peu ndenge ni so comment ko expliquer biso un peu. Ils ont ma facilité, ils ont facilité parce que déjà na banda na opesaka conseil moi toli moke na bandeko oyo ba souhaita ko bengisa bandeko na bango na banzela wana ya ba Maroc ba Libye donc c'est pas vraiment facile, c'est pas vraiment du tout facile parce que oyo nga moko personnellement soki naza boye liboso na yo parfois na minima te mona la vanda na bitu na so ezanga des angate mais nzambe kaka parce que na mituna ya moso ki ba chanza ki nga pona ko na za naza présent boye na za l'envie boye bien za nga parce que c'était pas facile, c'était pas vraiment facile. Voilà, mais quand pour mon bétation moi dit solo kolonga na Kinshasa pour na obanda kokende il est là qui un peu ndenge mais quand pour expliquer biso parce que bata la biso pas mais quand pour moi comprendre ma solo ou photo solo la siko. Bon nakin déjà il y a la vague yango ndenge ezalaka biso tout nakin to na idéologie toujours ya mboka mondele. Tout le monde a pensé déjà que lobby pour simba pour réussir pour ça la bien pour ça na poto. Et cause na poto wana c'est pas si donné à tout le monde il y a aux avions ko pumbuka mbala moko na mboka mondele. C'est-à-dire que ce qui total on a banzela ba avion mo moyen oyango ezate mutu pa robengisa azate roza pena ba robengisa yango volonté pe ezate amsu ba make-up na bandenge mo bo simbate. Ça peut être obligé à emprunter banzela mo bo peut-être là ko ignorer ba risque. Dans le mois kin
kala vraiment trop makasi te ndenge tondoko oyokaka na mosika biso nyonso tu toyokaka kaka bato bazokota kuna na libi kuna bato bazokota poto facile bato mo mpe toyebaki na otanga bakombo te bazalaki na kina masaka kaka pa base retrouve na bamikili mais ndeni bamasa base retrouve na mikili cetadire biso totoya mibali nga mpe so natia nanga molende nakose retrouve na mikili banini nde mpe kaka bareseau sociaux esalama bafacebook banini nde komeka kosola na bamasa banini bopesa biso nano chemin banini chemin eza ndenge nini bamasa mpe bika na bolingo tosala apesi chemin mais au moins bamasa basignale biso ka eza facile te tosala donc basouhaite même pas kokende kuna te ke tolanda bango te ke tokende nzela wana mais tili ke biso toaradi assoife ya poto bacongolais tomonaka poto eza paradis donc so moto azotala so déjà danger mo boliboso mpona kokóma poto oyo omona ngo kaka kendeka alingi teke yokóma parce que yakomi après na bolingo nde aka bamasa banini atalika so na bina pimela ya masa na ngai banini abule kaka ke naboyi parce que ngai nakomi donc mpona bima mpe mabe te azaoblige mpe so kaka schéma tozwaki bashema banini tokangamaki ya mosusu mwa 2-3 ya bon ya ndeni talama so akendaki bakomi bani toyebela kini mpe bika mboka ngo déjà donc ima trop donc oyo biso to tozokoura nango moya koloba ngo eza te donc obligé ya koaprinte nzela wana nde tozwaki Brazzaville tokati na Brazzaville Brazzaville tokati na Brazzaville toyebi tout le monde tokati na Brazzaville kolonga biso na Brazzaville nde toyekoka tozwi babisi ya océan soko océan mokimanga mpe déjà mwa moke vi mambo na moni bakombo mosusu moya kokanga ngo toyebika mosu oleki na badifficulté mobo ya makasi na comme bamboko lokima yo même donc tokati tozwi babisi ya océan wana tokendaki na mboka oyo ya weso tokomi na weso nde eza frontière ya eza bamboko ekangami na Cameroun à partir weso nde tomekaki kokota Cameroun mais c'était pas aussi facile déjà difficulté on bandait car déjà la partie déjà ya Congo Brazza na weso wana pour kokota Cameroun c'était pas facile c'était pas vraiment du Wanda ko traba moyenne en fait tout na kota des frontières to bi senga bon peut-être passeport marambe belé biso boka na biso Congo tous amo ba payer belé senga bon passeport poto wana boleka ke pende déjà Congo na biso mi balé wana vu que bazongi baota ozongisa bato kala mingi te na kili mais au moins toyebi on ndenge fonctionnera so moto aza na mbongo aza na possibilité osala mokanda moko quelconque nde toswaki kosala barécipicé na bango wana bango na benga yango récipicé mpo biso na kini to même kombo ya récipicé yango na oyo bango kaka na kombe na Congo Brazza mpo biso na kini tobenga yango tozalaka na bacarte électeur nde nakotaki Congo Brazza naomonaki ya récipicé banini tosalaki barécipicé yango avant kota okati ya frontière wana d'abord il faut ozwa récipicé wana lokola congolais ya Brazzaville nde tozwi barécipicé wana na ndenge ya coopération faut futa mbongo ya immigration 19 000 si je me trompe pas 19 000 ya immigration ya la police 19 000 na mbongo ya laisser passer 19 000 na transport na bino ya mutuka kaka mema bino ti na Congo Brazzaville wana tout ça là mais banzela moko vraiment donc déjà tout que mon malembe ko na côté Brazzaville c'est si ba récépissé pour na beaucoup tamboka ni Cameroun pour tout côté Cameroun OK Cameroun à partir de Weso pour tout comment ici tout ça ibis in océan de Brazzaville wana ti Weso oui tout comme na Weso nde tout ça li ba mambwana nyonso tout ba manevre wana tout pour na okota siko Cameroun parce que ça wana rôle kato kota Cameroun te et puis faut pas profiter mukolo ba marché ça là que les permettre bata de l'autre côté bakotana de l'autre côté pour non ça ba chana bango nde bo fond la profiter beaucoup ti de te rekota mboka moko soki momundo kiminga pe déjà to koma na mboka ngoza na kati ya Cameroun à partir au Cameroun wana nde to peut se renseigner na to na posa to kende Nigeria to rosande li poto kende Nigeria mais c'était pas facile to longwe na mboka wana soki mamudu to komi to kozwa bis et même biso tina Yaoundé na capitale to komi na capitale ya Yaoundé bika bapaya d'abord nan tando diriger schéma na bino en fait vous allez bino moko voilà 3 personnes nan tando diriger voilà na mutando expliquer nous ndengo okende nzelango
to binomora na carte d'Afrique ba ndoko tala ko bokende bo bondo sala faut tambola na carte d'Afrique autant na carte d'Afrique na retourna ka belé bika bamboko balobaka pe moi français muke moi français on peut bika ya balabala to yola classe pe muke banene tout ça là nde to yoko se renseigner poto que Nigeria poto ça nene ya batama bazanga raté déjà c'est pas facile faut savoir makasi to yebi makamala nyosu Cameroun déjà to beta 2 jours ya rolala na marché la Cameroun vous savez 2 jours là na marché donc là le marché c'est-à-dire que là libanda na marché ka wana donc to là na marché wana 2 jours 3e jour nango to kende Yaoundé to comme na Yaoundé puis surtout là 3-4 jours comme ça libanda ya ba wenze pe kaka bokani msu kwa mo boye wenze amsusu ba masa to ina bango mo ba ya to vanda tana mo baro yo ti ata desert wa ba kanga ba desert wana poto yebeli ta mo libanda marché mo boto tsa mutu titongo kara rythme wana tout le monde a Yaoundé to se renseigner nande ba masa na pesa biso schéma c'est na kato parce que to ki na mo un peu rapide kola ni na bino libanda là parce que bozangi sika olala to ozanga ki mbongo ya foot hotel to ezali par rapport à quoi déjà toboki mboka boyebite boyango senga peut-être économie mboko yebi mutu te botambola wana tata nzambe sunga économie pe makasi eza te botaki so bobi foot hotel déjà paralysé bino koto mo bo donc to signer kaka butu libanda na nuit blanche et permettre bino bo gérer mwa mbongo pe bosala nzela eza kozanga nano esika kolala na kozanga mpe bamoyen nyonso tu ezojouaki to avance malemba voilà na Cameroun to se renseigner wana na Yaoundé to zo ba biso wana et bébé biso na mboka mobu wana ba bengaka Limbe wana eza frontière entre Cameroun na Nigeria eza parmi ba dernier village ya Cameroun pour muta sala manœuvre ya kotani parce que na biso moko longa ti Yaoundé ti mboko lo bien la frontière où ya Nigeria et nous avons combien de temps à peu près déjà quand on a un bus déjà faut compter une journée et demi sur le bus et que mango ce que mango te beaucoup taper 2 jours sans compter sur vos problèmes tenanzela ok voilà tout continue la bus aussi comme la frontière il y a comme la Limbe wana Limbe mboka pe boyebi ba tuté yango pe les alora ba ville les alora capitale te lora Yaoundé te moi chaud tout ça là les villages banini tout ça là au moins tu as vraiment batama wa bon bibi so on a des jours tout ça là tu s'est renseigné mais tu foutais quand même 1000 francs na bouton moko 1000 francs au fouti na bouton moko 1000 francs bolali lobina tongo tout ça là tu ko sandeli poto kende Nigeria frontière tout ça là ah non faut bokende bala sibiso nsela faut bokende na mboka moko eza wana mais bokende ngona ba moto à partir mboka ande bozo ba passer ba bien na ba passer na ba checker nde baromema bino baokatisa bino ti na Nigeria mais il faut être très prudent parce que c'est pas facile koleka Nigeria na Cameroun wana phénomène d'abord tokutana ngo ya ba Boko Haram soki Boko Haram wana na betama na nga na vieta mama na papa babetanga maintenant babetanga lokola nde babetanga pa bato wana te beaucoup baza banani en fait il faut qu'on me explique surtout baza bato yo ba rebelle ceux qui pendere ni na ko comprendre ngote ba rebelle ceux qui baza na kota Nigeria kuna entre Nigeria et Cameroun donc ba revendication ceux qui pe ni nyango to yebite biso pe to muntu okuteka ngo okuta kuna Boko Haram ceux qui Boko Haram bibika ba kin biso da ba émission totala te ba TV da mystique d'abord kendera otambula kaka na esprit kaka tata nzambe sunga tokomaka esika todi tokuta na phénomène wana Boko Haram barécupéra biso ezalaki facile te wana barécupéra na frontière ya entre Nigeria na Cameroun frontière entre Nigeria na Cameroun déjà eza déjà bato basala banzela wana bayebi kokota Cameroun kokota Nigeria Cameroun déjà la frontière moko déjà to baza bazamba football kazamba na pena butu siko zamba za contrôler sikoyo bon na été bango ba na soki nord soki sud soki nengeli na wana za contrôler na ba phénomène wana Boko Haram wana donc so ba récupérer bino ba zo bino biloko nyonso tout heureusement nzambala la raté
mbongo toaki nango bato kaka basalaka banzela na bakongole tokuta na yao na habite mpe tiso bokele bacheme wana bozwa mbongo botiango na préservatif banini bobaki yango nde toya kosala système wana ya kobaka mbongo tobaki mbongo tiango ma na préservatif tutututa lobaki yango mpa ekoti evandi mokoza na besoin nango osali toilette pa obimisi pa système wana kaka beaucoup de préservatifs donc beaucoup peu de système ya kobaka banda ozwa mbongo mpona oboma mbongo soit nde toboma mbongo na porte-monnaie ou portefeuille bino banda okotisa mbongo na préservatif obaki yango kobaka quand tu dis kobaka ele na sens ndenge surtout banda otia yango kobaka eza esika ebele banda otia yango kote nini ewa ndeti esika na nsima vraiment esika totungulaka okotisi vraiment pa préservatif epolaka te na libumu donc eza te kotika yango mokotisi yango mekota parce que bato wana baza bato moko mystique donc ekotaka mo ekoti na libumu evandi atina libumu bo ekoti mo evandi mpo bato wana baza misi bakotungu na bino soki osali baaventure te donc frappe okozwa mama na bino siko bato wana to bandokanga bino en fait bandokanga bino mpona babotola bino mbongo bayebiki bozokenzela poto to ezalaki par rapport à quoi bato wana to bandokanga déjà so bakomprendre koza moto ya mboka wana te oza bakoloba no langage moko oyo ocomprendre yango te bakomprendre ke oza moto ya Cameroun te ni Nigeria te baza mpona babongo bango babenga yango na bato baleka bamboka babenga yango bapitch soki pitching na bango baloba yango wana normalement balobaka bacamerounais baloba yango banigérien mpe baloba yango eza lokola anglais mais sangana na bandenge babenga soki pitching bato bauti bamboka wana baleka wana bayebi vraiment bapitching wana donc c'est un peu ça quoi. Voilà, toi avancer alors. Donc ikobeta bobimisaka mbongo bakanga bino ndenge nini en fait bakanga biso parce que toayodiki tozokende po tokende tokatisa zamba moko permettre biso nde na mboka wana tokokoma parce que bamboka wana eza wana ya bamboka mosusu bakati yango kaka makolo tika bamona ni mutu meme bango bakolo village wana bakati yango makolo batambulaka makolo ya bavillage ekangama donc misusu bakokenda bavelo bakesa babilanga tosala mpo mboka wana mpe Cameroun donc bavivaka plus mingi na bilanga nde barécupéré biso wana tosala donc bakolo mboka bango bayebi bikoto bakoleka na bikoto bakoleka te biso tellement bapaya moi boye besika bokoleka na esika bokoleka te sa te donc tokokoya na motambo ya babakwara mosusu babakwara mwana nde barécupéra biso beta 2 semaines na bango frappe ya tembe bobimisa nyonso bowana yango travaux forcés travaux bazali quel genre de travaux bakangaki bino bazali obeta bino par rapport à quoi so biso eloko osala boye osali te yango babeti bino comment déjà batuna déjà soki oza mokristo soki oza chrétien donc lisumu surtout ya liboso omemanda parce que oza chrétien nkuba yo mpe so batuni yo bika otino bakini banini batuni yo oza chrétien ou bien oza chrétien te eyo olobaka ke naza chrétien oloba oza chrétien déjà obima enemi na bango donc kuba autorise kaka likolo da ya ozala non chrétien tokomosala batrafo forcé ya bilanga surtout bika biso bana kini bilanga yango du moins ke boye boke mwa chambre nini bobuki mwa biloko papa 2 semaines de to comprendre pe ka nzela pendant 2 semaines wana arriva ki butu mo boye na ba 3h du matin moi attaque moko yaki wana osala ke attaque yaki sur le gouvernement camerounais et osala ke mwana bango moko pe baki paniquer tout ça là bas ba garde boye donc de profiter qui na attaque wana moi kota mana ba détail wana attaque wana yaki ma mingité parce que tu comment qu'on se considérer le rabat aussi bakufa na bango to que non malembe koto wana avant to koma kota attaque dès toi arrivé kokota to s'échapper wana pa to beti zamba wana zamba na katikati zamba boy to kutana ba motardiste moko wana bango so bakangi biso wana te bozoluka nini na zamba boya te so to ke Nigeria biso to lexa bat na Nigeria bagina batu biso déjà donc bon pesa biso bon to lexa na Nigeria combien 50 000 francs par personne et yozo luka o sala kaka po bibisa mbongo wana le baboto biso bambongo tuto aki nango ko boto baboto biso bambongo tout parce que falo sala besoin po bimisa mbongo po kutana babongo biso mbongo bakaki baboto biso mbongo tout au moins quand même bango basungi biso basundoli biso na mboka liboso ya Nigeria
bamemi biso mpe na moto ti bakomisi biso na mboka ya liboso bakoti biso Nigeria zambaka na butu bakoti bino na mboka liboso ya Nigeria wana mpo basundoli bino wana ale bango babaluki na bango bose débrouiller wana ntongo etanaka mpe te ntongo etani tomeki mwa mboka wa Nigeria mutu nyonso tozolobaka anglais biso mpe anglais toyebi te nde toye kosala mwa le nécessaire ke non koexplike ka bato wa Lagos guyo du lingi Lagos bakopane ke tona posa tokende Lagos par là sikoyo nde bayo kozwa biso botala babisi boye tosala mbongo mpe ya babisi yango eza te bako oblige bule kotika na bayaya fo tobetaka tofraude kofraude yango mpe na mboka oyo oyebi te eza facile te mais au moins totiaka esprit ke tofraude ata babeti biso au moins tofraude toke fraude mpe boye tofraude na bisi moko ide kaka kendire ezokende Lagos oke bisi yango ezokende nango kala soki kabala bato bayebi bamboka na baniger bayebi kabala soki kabala boye toyo kose retrouve na kabala wana boye kabala mbongo kota kofuta bisi mpe eza te tosala ale kuba donc ndire voyage mobimba oyo ezalaki nango voyage donc ya makofi kaka ya kobetama donc kuba vraiment donc tobeta 2 jours na kati ya boloko na nini na kabala wana soki kabala wana mboka bato basala bayibo wana 2 jours toyeba kobimisa biso bamoko terrain biso wana eloko te toluka nzela baforce bino ke bobenga baparent na bino batinda mbongo comme ça batika bino de mutu na mutu azwi numéro bando composer numéro famille na ye tout ça là bakangi biso awa botinda mbongo ya famille yoka bongo d'abord basali so plus de 3 semaines un mois bayoka ba nouvelle na bino te la famille yoki bongo batini moi quelque chose bongo allez bofuti na de tozwaki mbongo wana toexpliquer bato bayaki wana ba étudiant congolais na to aposto tokende bene balakisi biso mpe ndeni tokosala tozwi babisi tokomi petit na frontière ya Benin na mboka moko wana Seme eza na Benin eza mpe na Nigeria Seme wana eza frontière kokoma mpe na frontière wana voleka foza na document biso mpe sans document po Nigeria mpe ezalaka nango lokola awa donc so oza na kati ya Nigeria otambola na polisi atuna ote mokanda tutu mais au moins avant traverser frontière so oza moto Afrique de l'Ouest faut lakisa document na yo ke oza moto Afrique de l'Ouest po bango batambolaka sans visa kuna nde tokoma na frontière wana tokopere sur na frontière balekisi biso wana mpa bato bapasser wana 2000 à chacun tokoma na ngambo ya Benin na ngambo ya Benin tokomi na Seme pisu na ngambo ya Benin Seme na ngambo ya Benin tozwa babisi wana babisi ememi biso ti na Cotonou à partir ya Cotonou nde tosali bakongolais bazala na basungaka bato mwa mikanda tosala tosali mikanda wana tokomi po tokende Niger tokomi na Niger donc mboka tu botamwa na frontière mboka tu botamwa na Niger wana ba frontière tout donc faut bimisa mbongo donc na mbongo ba famille batindaki comme sur kosila donc bozo bimisa mbongo donc chaque barrière faut boleka bozo bimisa ka mbongo tu te comme na mboka mo bengaka Arlit wana de ça frontière entre Niger na Algérie tokomi na Arlit isusu tozwi Batuareg bazwi biso bango siko bakokati ya bino siko désert eza mpe na bachecker baza wana bango nde bakozwa bino bopesi bango mbongo 30 000 francs CFA 30 000 francs CFA wana ti Algérie na premier mboka na bango ya Ingizam bokomi na Ingizam wana so bofuti so mbongo ti na mboka oyo elandi Ingizam wana Tamaraset wana bokoma na bageto eza na bato ya colonie na colonie eza na bageto nango ya bokoma na geto biso komi na geto ya bakongolais bageto ya bakongolais wana ale fo bofuta so mbongo congolais wana mpe so patika bino fo opesa ye na famille moko 300 euros soko okende Maroc opesi 300 euros ti Maroc soko okende Libye opesi 300 euros ti Libye c'était pas facile fallait qu'on négocie tomeki moko négocier 300 euros wana papa toyo koma na Libye sika ba mambo ebandaki c'était pas facile
babikolo ya ndenge na ndenge donc libi mpona kokota yango d'abord so bokoti na mboka liboso na libi wana so nabosani te ezali mboka liboso ya Algérie tokomi na frontière Algérie na Libye eza debdeb wana moma bofo bozela sikoyo 20h molilere ekota vraiment mpo bokota sikoyo bokota Libye et puis bokolongwa bokobeta frontière wana désert ya Algérie na Libye wana makolo omona mabasi bazonguluma alembi kotambola na désert tobeta désert wana makolo ti butu so bomoni bambila na désert pa beaucoup bolali na mabele na zelo wana do ba malien wana baza ba guide ba wala saka ba obima bino so bomoni mbila batie bino bolali na mabele kaka bongo ti bayo kopesa biso na maboka bambila moko baza na bambila na baba libyen bapesi bino na maboka bambila wana bino kokanisi nde bapesi bino na maboka bato malamu esclavagisme bandi wana mwasi mobali basi kutu nde na mawa vraiment koviole basi donc mbongo bombaki soki wapi bazotungola bino mbongo bombaki wapi bazokotisa bino misapi maboko donc wana première mboka ya Libye na bosa kombo kiminga mwa muke so kombo ye na otanga ngo bazwi biso nyonso bakokozwa biso wana kobeta donc alembalama babwaki bino na boloko ni kopesa bino te eloko ya kolia ni kopesa bato mai babwaki bino na boloko bongo soki bakomokozela banégosieli ndeni bakoteka bino bayozwa kope moko ya koya wana soki bateka biso na Syrie wana eza mboka ya Kadhafi so bateki bino bongo bosala batravaux soki baotonga bino bosala batravaux baconstruction wana misala nyonso to eza wana bino bosala yango oyo bayo kodécharge zelo bino bosala yango mamu nyonso tu bino bosala yango soki okokisi mwa biso osali fo benga liso bapara na yo ke bakangi ngai telle place na Libye boye fo botinda mbongo mpo balibere oyo na esclavagisme wana il faut pesa bango mbongo obengi na papa na bino bato bazotorture boliaka te donc santé médiocre famille oyo etinda mbongo na mbongo ya transport ka batuni oyo olingi okende ya mpona okende Tripoli bakozwa sikoyo Tripoli okende pa nani opesi sikoyo komba guide moko aza na Tripoli wana oyo oyebi ana okende peut-être pa mori bazwi bino batie bino na motuka babengi mpe moria bato mo baza bazoya pa na yo bango nde soki baza bapasser bango nde balekisaka bato ti basala bino moyen bokota Italie nde batie biso wana na motuka babengi mpe moria yango bia motuka yango ekoma susu na katikati boye babrake motuka na nzela babrake biso tout le monde aza na mwasi mobali donc na se kobeta lokola na filme donc noir na mboka na Libye noir vraiment aza cop noir aza marchandise sama makasi tokomeka mpe kodécouvrir lisolo ensemble biso na bino bomeka mpe mo comprendre voyage oyo moto azosala tokoloba voyage mobimba ezalaki ndeti ya kobetama na kobetama donc voilà moto abimi na kine nabetama ndenge kaka na nzela donc mbongo na ye moko ezobeta ye wana nyonso mpona komona kaka mboka oyo ya poto c'est bien beau mais voilà tokoloba mingi te tomeka mpe mwa koyoka yo mwa mingi voilà ekomaki na bakangi bapesi bino maboka bambila bapesi biso na maboka bambila donc tomokende bakangi mpo tokende Tripoli bakangi biso lisusu nde bakangi biso wana donc kope lisusu bateki bino lisusu donc bango bana raison bapesaka bato te so bakangi yo oza noir kalusha donc bakangi yo donc wana raison oyo bato wana ni akoloba te donc babanda kobeta yo nanu mpo bapesa na somo babeti yo donc bozomela mai ya mabulu
bozolala na mabele sans donc eloko finiki eza te mabele donc na zelo basi Voilà, tout. donc namela mai ya libulu na baluka ata pli de donc etikalaka kaka soki moisin na daye namona liwa na misu mai ya libulu donc maladi ebeta ngai mena na opesa ata doliprane oyo donc maladi ekobeto na nzoto esilelo mpe kaka na nzoto meli mpe kisi te batie susu batelefone wana bobenga baparent na bino na bamboka bobengi lisusu baboleli bakangi biso baparent loka bayebi mpe situation yango kuna mambongo baparent aussi balembi na kolemba losamboka ebele mbongo ya boye nde toya kozwa chance bayo kolibere biso wana bopesi mbongo balibere bino bateki ntango banda kobenga neti bafamille ntango banda kobenga bango banda loba nini bocontinue bokokóma kaka to bango kutu baa na posa bocontinue te baa na posa ke ozonga mais ozofaire voir bango kaka ke na nga nazonga na mboka na ozonga bakangi nga lisusu donc bakokanga bino bongo bateki bino moto wana mpe batekeli bino ye wana asalisi bino misala apa komi na posa na bino su te mpo misala na esili ya kokotisa bazelo ya kotonga ndako wa miso ayeki mpona aide moko boye quelconque ala na posa siko alibere bino akolibere bino wana ava libere bino fo kobenga bafamille na bino mpo fo arécupere mpe mbongo na sombela ya bino toki mo malembe koto wana ntango banda koteka bino mpo bato yango banda ozala na minduki banda ozala na bambeli to nini parce que bon normal soki boza mobeli mwana niveau makasi mpo bokobunda na bango te c'est quoi en fait banda ozala na minduki banda ozala bambeli banini to banda ozala tuni banda ozala mpo babangisa bino boliko bosala eloko te omoni biso na bakongo ya mo yalaka soki date anniversaire na papa ke sombela ya mso mwa voiture mwa bosaka nango mais siko na Libye anniversaire na papa ke sombela munduki tuna bato to baleki nzela wana bayebisa yo anniversaire a mwana papa okende na boutique asomele munduki lokola cadeau ata ya jouer mais eza munduki donc otambola mwana nzela be mwana mukazi olanda yo ozwa moni noir olanda normal esasa munduki a jouer ta donc mwana mokie abamboma banga azolanda donc c'est-à-dire ke na Libye mutu nyonso to aza na munduki alokola nde tolobaka ke kende na Carrefour somba lipa donc munduki alokola donc eza eloko te na Libye kozala na munduki eza eloko ya chose étrange te kokamwisa bato te donc rien donc munduki na Libye tout le monde aa nango na banoir oyo tokuta kuna guerre ekuta bango wana banigérien wana baza na minduki nde bafamille babimaki bapati nde ya bambongo bayozwa biso so wana ti tokomaki Tripoli toke susu suka na mboka lisusu wana tovanda na bato bayebi Tripoli bien tovanda na Gigaresh wana tovanda wana na foyer ya mori c'était pas facile bozolala donc position olalaki na wana position olamukela yango donc kingo toda tolamuka na ntango kingo donc mawa trop bampese bitekwa donc na vi na nga mbala liboso nakotaki ntekwa mosu na nzoto otambola bona mosu na miliki ntekwa na nzoto moto akati okuta ata suki azalaka te kolia kutu donc soko oleba gari kaka wana boye na mwa mai ya lobo donc alokola moto alie lix toye konégocie wana passage bonégocie passage bopesi monga passage fo bazwa bino mpe susu na passage wana po bovoyage na Tripoli te na Gigaresh wana te da partir ya Gigaresh bopesi checker wana mbongo checker wana nde sikoyo akozwa bino akotia bino sikoyo na mutuka baconvoi wana emema bino na nini na mboka moko babenga yango mboka wana komona yango Zubrata wana na Zubrata wana toujours na mboka bolongo sikoyo Gigaresh batie bino na babisi wana na convoi wana boke sikoyo Zubrata boke Zubrata bokoma na Zubrata wana bova na bakampo so omoni bakampo wana
tomoni bato kokufa na miso boye tomoni bato kobela namona masika oyo banigeria oyo batelemaka basalaka kinduma na 25 euro masala yango na 1 dinar 1 dinar oyo eza soki dokoka soki ba 1 euro soki mpe 1 euro kutu ebele mwa mosasa kinduma na 1 euro po pasi eleki omona bato bakufa na bamalade ya sidaka wana mpo kindumba esalamaka wana sur place donc bozolala na libanda na mabele boye na beta sikoyo ya 1 mois ya kolala libanda bongo na mabele mpo bozelaka voyage pembeni na mai malili oyo oza na eloko ofinika te okonna lokola moto abela koshokor okuta kokonna bongo te naloba yango eza eloko na kobandela so na vi na ngai te yango wana tomoni bakongolais kokufa boye na miso tomoni bato kokufa na mai na miso bakotia bino mpe na mokolo ovanda mpe 1 mois 2 mois bongo ya patience ya kampo na mboka na zubra to bien na zwara so bovandi na zubra to bien na zwara bakotia bino na mai boye ale na mai wana susu na mai wana c'est-à-dire na mai pona bo batie bino na biloko apema ngo mpo bokende ti Italie donc otobenga bo ndeti mo ba Zodiac Yandoza na moteur yandoza la monteur tout ça là la monteur donc voilà mesdames et messieurs na sur niveau to komi quand même pour comprendre on a un niveau à Libye bazoluka sikuba kota bongo otobenga bongo pays Schengen c'est-à-dire bango balinga bakota na Italie yango kokota na bango lisusu ezala te ke batsa bango na bateau bazala mo en sécurité bakota bango lisusu na otobenga bongo Zodiac na sir peut-être bongo na photo nango yangwana eloko batsa bango neni bakotaka kokota moko so na comprendre bien voyage mobimba sali voyage moko ya risque kobana na kini kokota na Brazza kokende Brazza kokota Cameroun kokota bamoko nyonso kokota to meka pour sentir que risque ezalaki donc na Zodiac bongo la bongo za roi de moi eloko apema ba fulaka mpebe donc une fois que je suis fini ou eloko motonga mokie boko dinda facilement na mai voilà to meka so côté ba otsabino pe na Zodiac so bona chance bokoti ba mwa pe poto so bona chance te ba marine ba Libya bakangi bino wana ali bango pe so baketeka bino so ba esclave bazobino batibino na prison so za na mbongo pesi mbongo obimi na prison voyage ke sur zéro faut que so mbongo muso a voyage so za na mbongo te batio na prison so ko kufela wana babwaki yo na zamba so pe babwako na mai kaka bango so pe chumbola libulu bakundio kaka wana bango c'était pas facile donc je peux kufa pe na mai ezali déjà biso mukolo tolinga tolongwa ndeti lelo na ba desert na batongo na ba yosa da batu bagelo kota bibembe 100 soki 120 combien de bibembe yagi na mai wana moto mosusu bozali na bango na campo moko beka bango bakende lobi ya bakufia webi bilonga batongo bakufi misu bakomaki webi bilonga batongo bakomaki misusu bakangi bango na nini webi bilonga batongo bakanga ipe na nini bakongolais na on a yebi baza na ba prison kuna on a olo bata plus de 200-300 bana ba prison sikoyo obiso moto da départ bato ba dernière bato bazu ba chance ya okota miki ya poto na 2017 oyo ba dernier bato bazu ba chance ya okota na 2017 oyo parce que komaki communauté européenne peut penser mbongo pa ba libyen bakanga bato bo bazongisa na bango na mboka na bango mais bango bazo siko bato bango kanga bino ba commencer la bino siko cop koteka bato ba faire voir bato ba mindele ke bazongisa bino na mboka na bino OK ba oteka bato nde ba yota biso na mai nkona biso pa mai ko après 1 mois et demi à souffrance ko la banda il est ndenge na mai on a tout comment avancer par rapport à minute comme vraiment presque à la fin na mai tant côté na mai yango le ndenge nini na mai ba otsabu na mai bo sala combien de temps na mai bo kende air mais que presque na mai wana ndenge le kaka mai wana nombre de jours bo sala na nombre de heures bo sala e bana raté na mai siko kenda ndenge GPS bo na GPS na mai sala raté carte pe na mai ezala raté bo kenda ndenge nini na bo na boussole ouais
boussole emema bino na telefone turaya capitaine aokumba kuna turaya pa boussolier asimbi na boussolier capitaine baponaka moko na bino to ayebi kokumba mingi basénégalais na baguinéen baponi moko na bino capitaine imta kokumba bino parce que ayebi mpe kokumba vraiment boussolier aza pembeni na ye azolakisa ye nzela alakisa boussole papa mais bato moko te zodiaki moko te komaka ti italie parce que italie eza nzela wana mai wana eza mune mpo botaka yango vers tunisie zwara le bokati italie donc fo baya kozwa bino na katikati ya mai pa bacroix rouge italien poso baya kozwa bino te kombona bino liwa po zodiaki moko te kokati ya italie mobimba ti ekoma ti na suka pourquoi comment question c'est si là qu'est-ce qui se passe côté wana mai eleki monene to zodiaki ekoka te bavague tout ça là ne bolé na kata mai ba vague to ngende bondo osala ndenge ni bondo ko ganga moteur ekata ta plus de 20 fois kokata stade moteur la yeba bato basambelaka omona masika omoni make musulman gangi mutu agangi kuna jésus musulman ndimi agangi jésus baliboso omona ma musulman agangi jésus mpo aza so na shwa te bamisilima mpe kuna so bazoganga la kuba bino mpe kuna na mai wana moteur ekufa ta plus de 10 fois 20 fois tokomokoma pembeni ya parce que so bokomi pembeni ya ligne internationale il faut bobenga na turaya bobenga sikoyo bobenga marine italienne so bobengi marine italienne aoya rapide azwi bino batie bino na babato minene bascorte bino bakoti bino na bato minene bamemi bino na italie siko biso tokomokoma pembeni na ligne internationale bato oyo baluka vous allez na sauvetage vous allez qui na tombe ba quelque bato na sauvetage quelque bato misusu toki na sauvetage te neti nga personnellement na sauvetage te parce que le recevoir nga ya nini na kanga kaka na nini oyo bazodiaki wana bato bamatango bayebi eza na singa moko elekaka likolo zodiaki wana tourna zodiaki mobimba so bato comme ça la salade ama nungu parce que ndi to fanda wana pe bokoza bato zodiaki kota msu 120 personnes mais bokoza msu dans les 140 150 personnes surcharge donc mayele ezalaki kaka na dmb ki kaka singa wana poso do dmb ki singana donc ata ndenge nini okoda ye te donc odinda mpe te mpo zodiaki edindaka na mai te bato nde badindaka bato mosusu baki na basauvetage batika likolo bawaki na basauvetage te donc ekomi kaka ke sauve ki mpe mutu mosusu mpe donc sauvetage na yo me bozowelela yango na mutu na mai bomowelela sauvetage na yo mutu mosusu bamoni maki aye aza na sauvetage ye mpasi ayo koliembela yo mpo amoni na sauvetage donc pasi ya kosakana te donc tokangaka singa wana tokangaka singa mwa nde bacroix rouge italien bayo ya rapide wana babwakeli bato mosusu na mai wana basauvetage mais au moins 5 personnes bakufa ye kaka nde bazwi biso bakoti biso bamemi biso bascorte biso baozwa bino batia bino na bato na bango wana bazodiaki na bango moko type militaire bamemi biso sikoti na bato monene bakoti bino na bato monene kokota bino na bato monene wana bosala 2 jours bato ekende 2 jours na nzela mpo bokoma na italie nde toyokoma na italie na Lampedusa bakiti biso wana mais au moins nayebi keta plus de 150 congolais oyo baza vandi comme esclave na Libye ya te ko mpona plaisir oloba te au moins dans les 300 congolais baza présent na nini oyo na prison parce que ba congolais à savoir d'abord ba congolais baza belé na Algérie na Maroc na Tunisie bango tunzela na bango ekomaka wana mosusu omona akendaki na Tunisie akenda kotanga koparte ke nzela Libye ezopesa ezokotisa bato asundoli na ntshiki mbala moko akoti kuna ayebeli mbala moko mikili ezosimba mpe bao mpe simbi te donc c'est à dire que toza kointerpele mpe kaka na gouvernement congolais fo basala badémarche mpona kolibere vraiment bacongolais baza kuna
parce que bacongolais na gigaresh wana nga nayebi personnellement bakanga bacongolais ebele na gigaresh na zubrata bakota na bakampo bakanga bacongolais ebele na bakombo na kotanga te bateka bango baesclave donc Donc voilà, mesdames et messieurs, je crois qu'on va mettre fin à témoignage. Voilà, c'est un peu choquant. Moi, bête moi vinaye, moi makambo, comme lié. Je crois que moi un peu avec eux quand on a mort et nzela, phénomène est belé. Tous en abino comme humain, qu'on perdre, comme on a moutazo koufana mishna, tu es bien émotion neurotique à la namona vie. Et yé moutazo naye, andimi quand même, couper sa vie sous exclusivité, et témoignage naye. Donc c'est un homme à féliciter, c'est un homme fort. Encore une fois, un grand merci Namletu Motalibiso. Je crois peut-être il peut moutouza na témoigner genre pesa biso na lisolo oyo. Au mona quand même si ils a boyité mais au mona un peu moins réalité, il y a koya bon na poto contacter biso numéro est toujours affiché wana contacter biso toza na posa na biso. Posa na bino pardon. Un grand merci. Sim CC il est à la réalisation à de tous les temps de tous les jours. Rihanna Domingos un grand merci. Vous êtes tellement belé, Christian Sekele, vous avez belé, Hôtel Abisso Lionel, vous êtes tellement belé, Junior Kabananga Okocha, merci encore pour la soutien à ma remise sur l'Abisso. Vous avez tellement belé Hôtel Abisso, partout dans le monde, papier, les reformules, la souka carte limitée, on ne peut jamais oublier. C'est toi qui m'as béca, un grand merci, Clédia Moussouaili, merci belé encore, Yarosala, Kotsaga Tsaka, Hado et Kimia, un grand merci, et puis je crois, sur une Zambazongité.